Le 25 eza jour oyo nakondima soki babomanga mpo na kozala na concert ya Héritier Watanabe. Pamela Shikola lukana solution elongne po elongne mabe amne elongne mabe makasi elongne mabe boye bite yo kolinga moi soko Pamela Shikola Zano est-ce que yo kolinga moi soko Pamela Shikola faux chéri du monde a pena faux chéri a elongne mabe makasi ana poto nzemu tavana na kikwiti nana mwasi yanga kitoko yanga kitoko toros donc yesiko ya azelongi mabe Bana poto, bana ya Paris, bana ya mokili mobimba. Restaurant chez Djonga. Hey yeah! Restaurant chez Djonga. Nouvelle formule. Oye lisusu na makambo ya sika. C'est-à-dire que awa ba fandisa akei na niveau ya 2 fois T, surtout que bazali na ba service ya elengi. Awa soko koti, bazali na plus de 80 places assises. Mais côté ya Bilubu, enga ye. Awa ba vandisa spécialité ya Bilubu nyonso. Eza l'africain, to européen, kasi pona ba congolais fanda na oniepo awa okolia pe kokata musapi yo muto ngosa sa fête ya anniversaire baptême mariage conférence to réunion moko boye yaka awa na restaurant chez Djonga oyo ba fandisa masolo tu joli kitoko na service ya qualité pona Bilubu elamba maka awa yo muto lingo sala emporter ndengo sali commande kaka sikoyo balambeli yo mbala moko pe oziango za mobimba restaurant chez Djonga ezo fongoma tous les jours du lundi au dimanche 7 jours sur 7 à partir ya 8h ngingo ozamo bimba oyo adresse nango ezwami na 4e rue François Villon 94 230 Cachan pona bato oyo bonibosala commande to réservation okoki kobenga na numéro ya téléphone oyo Alolo. Oui frère, Babi Djonga futur hein? Motorosala 50 boîtes nakata king c'est Djonga restaurant chez Djonga yango nde fandisi Bilubutu awa na kati ya Paris pe na mokili mobimba eyokani omoni bato batiaki makelele lobi ke keni tokobeta yo ndenge oza boye kobima te ngana ana besoin boya na makala na alimeti na stade de martyr botumba ngai nakufa pe na martyr ndifo nakufa na kati ya concert ya Héritier Watanabe po tomata tokita ngana kozala na kati ya stade wana na opesa bino pe air fixe oyo ngana okotela stade eza 16h juste bandeko babolingo yokelanga eloko oyo KLP distribution chez Luc Kulapa yeah! Société KLP distribution oyo ezali spécialisée na distribution ya ba boisson alcoolique lokola whisky champagne vin PM susu bazali koteka ba boisson non alcoolisée lokola coca fanta ozamo bimba Ezwami awa na l'île de France oyo bazali kosala distribution partout mingi penza awa na l'île de France livraison ti bisika nyonso kolinga o na salle de fête o na ndaku o na dépôt bisika tout okolinga oza mobimba benga bango na numéro oyo 068 54 17 740 Société KLP distribution chez Luc Kulapa yango nde fandisi masolo ya spécialité distribution ya boisson alcoolique pe non alcoolisée eyokani Personne m'a conduit, au monde qui est bien. Ailleurs, il y a Fali ya bato elaki yango donc makambo ekende bien Ah bon? Jideline Mokonzi. Ouais. Ah, ouais. This is London. This is London City.
Bienvenue chez Aïdor Show, fidèles internautes, vous qui nous suivez de partout à travers le monde. Bonjour, bonsoir à l'heure à laquelle vous nous captez. Vous êtes à la Bisso à Paris, vous êtes à la Bisso à USA, vous êtes à la Bisso à London, surtout à Congo, RDC, vous êtes à la Bisso à Goma, à Bukavu, à Butembo, à Luala, partout. Pour une émission Aïdor Show, une émission qui est présentée par le vôtre Aïdor Bokwala, l'international du Konango, certifié à Pembe, comme d'habitude. Aujourd'hui, j'ai un grand, réel plaisir de recevoir pour vous mes deux invités, les jonqueurs de la presse, Alexis Wechi et Ken Epiana Makizembe. Avec eux, nous allons parler des actualités qui dominent sur la toile. Vous nous suivez sur Filmouna Filmo News, RTNC 13, il y a Internet. Derrière la caméra, il s'appelle Marcon Gimbi, The Last Man Standing. Merci pour toutes ces belles images. Merci beaucoup, Marcon Gimbi. Cette émission fera plaisir comme ça à Pichun Zola Nibakou, petit patronat, le PDG Pichun Zola Nibakou. Il y a beaucoup à la patronne. Tout balinganga, il m'a serré à Charlie Mito, étage à Souka. Babi meilleur V déjà, bonne année 2023. Babi le meilleur déjà de Bandi Yango. N'a pas bonné tout balinganga biso, n'a pas internaute, surtout ba fan. Au balinganga vraiment il dort beaucoup. Je vous aime aussi beaucoup. Nous avons battu la biso comme un bon outil 2023 en beauté, en bonne et due forme. Si je suis en complicité avec Marcon Gimbi, aide-moi seulement. Et au fond la chaque comme ça, je dirai bonjour à mes invités au Toro. Ça on a bon émission à l'élo. Qui sont mes invités dans Aïdor Show? Alexis Wechi, Bokila Lokono, my brother from Mada, Mona Solo, Ya Mbote, Aïdor Bokwala. Toujours certifié. Merci beaucoup, merci beaucoup pour l'invitation. Je suis vraiment très heureux de partager sur notre plateau. Et puis, na grand prêtre, et puis, tu parles de Makizembe, Ken et Piana. Des fois, un grand merci directement. On a maman Mbote, pas mandat, sa maman Mokondi, partenaire familial. Et puis, na Boussanité, toujours grand frère, na Bissot de la fois passée, à Patine Taraz, on a passé Mbote. Toro et la maman. En tout cas, ouais. Vénabso dit Badiata de Cosmo Coco, na son éminence, maître Kazi, na pesi bon montre Nadine Bouté, moi si à Mouindou na Katsa Paris, lumière pas fait. Tellement réglo. Nadine Bouté. Sentir Aïdor. Écoute, Aïdor faut comprendre. Nadine Bouté. Faut comprendre. Moi, faut comprendre très bien quoi. Moi ça Mouindou na Paris. Merci beaucoup. Yapito. Ouais, Aïdor. Aïdor en tout. Aïdor, Lelo. Shalom, bonjour. Nalgi shalom te, nalgi bonjour. En tout cas, on appelle ça nous Mbote. Et pas prophète messager, prophète Emmanuel Dodi. Depuis Nazana est vraiment na beti. Ane mobimba sans comment on a problème et moko boé langa. Et comme langa sans hôpital, sans mandat. Sans bato moko boye basimbi boso ezalaki pena omona pena ane leki oke baparake baproblème kilikili mais en tout cas nazo remercier prophète Emmanuel Dodi depuis naza na ministère des affranchis baproblème pena ekoma mwa musika nanga en tout cas fin de l'année oyo toti obongisa camarade na biso maître électro okosha oyo ndeko naso faire abwaka mingi na ba disque en tout cas okosha salaki accident munene en tout cas esalinga pasi parce que moi nanga mi balère na boti ndeko nanga okosha wana aluelanga mituka asombela bada salam neti botama elengi vraiment esalanga pasi nazo bakutu adresse ite place batie matanga ya ndeko nanga okosha pona kende en tout cas batunyo surtout ba Holanda biso ba edenga pena ba expliquer place matanga ezapo na se retrouver vraiment mais Aïdor na oyebisa yo na kosenga na bandeko na biso ya presse o YouTube esungi parce que biso to sala na bateva Kinshasa na teva Kinshasa tozala na kimutema mabe o tozomona lelo te surtout côté la présence na biso ndenge tozala boye Aïdor il faut tozala prudent to éviter pena ba micro ya ba to ebele ya ba internet lobi pena na yo comprendre que était lobby na lo bango lobby pena na yo comprendre que biso nde toza boy nde tozala ka boy famille na biso ezala ndenge tozanga yo Alexis Valdi Mbutalikasu Mike Lokamba moi muke ba bande kwa ba Franck pe ba Vincent ndenge tozalaka a majorité ya presse congolaise a majorité ba kotie la biso ba poison vraiment a majorité na santaki yango lobi na conférence héritier salanga mutema passe nanu kutu ozika micro pamba. Merci beaucoup, merci. Si ma micro, je vous retiens avant qu'il parle Alexis Wechi.
Ken Epiana Makizembe, hier, Zaki conférence de presse, il y a Héritier Watanabe Goga Motona Tembe, pour livrer concert, c'est dimanche 25 décembre, dans le stade des Martyrs, concert au Héritier Bengisi, orphelin, tout Balingara de musique va se retrouver dans le stade des Martyrs. Conférence de presse en général, et les gars, ils n'ont pas de ça. Bon, premièrement, il faut qu'on félicite Héritier Watanabe, parce que côté organisation, vraiment, côté organisation, les gars, est très bien. Okay. Organiser conférence, il a très bien. Donc, ça est vraiment un placement, en tout cas, coup de chapeau, félicitations. Et les gars, est vraiment bien. Mais, côté moko, na monaki ma bezali, place yoana, comme on a une place à ça. Pigeon ouvert. Pigeon ouvert, et ça place, il y a photo, il y a artiste, surtout. Mais, na monika, place, il y a photo à Fali, bazu bazipi qui a un ligne à l'école. Mais, batiki, ba photo, ba musicien, surtout. Et ça là, moi parce que quand on a un discours, il y a héritier là ça a conflit dans falité. Mais n'a habité pourquoi batu oyo bazalaka tout autour ya héritier, baluka ba manifester neti rancune moko boeza entre héritier na fali tandis que héritier yé moko ko stala e boye a manifester que problème moko ezali. Donc côté organisation, ngapo na organisation ezalaki nango bien malgré ba journaliste et tout ba leli héritier pesi bango transport te bon. Et ça va m'aramto et la rappel à transport wana te parce que nga na posé qui question na nga na qui na posé question na bima qui na nga mbala moko na kenanga parce que to koye la conférence ka pour ba pesa biso mbongo te to ye ka ndeko zo information. Alors qu'est-ce qui fait que quelqu'un se retrouve dans la conférence d'être sincère avec vous ba tout mingi ba été yo za la wana tout le monde voit même ba commentaire et ba page au balobi ken epiana na conférence hérité ken epiana. Est-ce que tu as le courage à causer à la conférence? C'est par rapport à quoi? Aïdor, non, il y a des gens qui ont dit que héritier Watanabe. Batutu balaksaka balingaka héritier wana. Bakolinga ko lekanga te. Comment ça? Na sens que héritier aza camarade oyo to bandina ki camarade wera yebiete jiba yebiete. Ngape Zakaria yebinga te to ana via pasi. Ba parents ba osombela biso na baketi. Héritier yebi famille na nga bien, nga na yebi famille héritier très bien. Ezaka musala ka ndenge ezalaka nga na distance na makambo na nga. Yebi aza leader osa makambo na ye menga orchestre héritier ezaneti orchestre na nga parce que eza orchestre ya master na nga. Eza orchestre ya master na nga ezaneti orchestre na ezala na bo héritier eza na ndimi héritier. Mais babozo bundisa ebe tourna ba concert. Non, nga na tikali ko bundisa ete nga nazo pousser nde batu oyo héritier soutenir ba soutenir pe héritier neti nga na lobaki yango soki IDPS pe na ba militaire baza mutema malamu bako manifester na concert ya héritier Watanabe bako tia poids bavia na biso awenge pe nga souci na nga eza na mona camarade na nga na kola na ye oto za tamba pe na kilote lipapa te otambola mokile ye bibiso te lelo nga souci na nga eza na mona camarade wana atondisa stade de Martyrs na lo bango omoni babilo mususu oyo nga na osala campagne te ke boya te héritier wana abete a forme musique mais non natika lo babongo te na lobi boy batu ya IDPS batu ya wenge naza na posa ya sentir que boza populaire parce que héritier a soutenaka ba makambo nyonso tu ya ba via wenge a soutenaka ba manifestation tu ya IDPS siko nga souci na nga eza ndenge grand frère na biso Fali Ipupa waza kwa miyaya akola pe na ba yaya na biso mususu ndenge atondisaki nga za na souci siko na mona camarade oya ngai pe o tozala tambola ngai ye Dadu Mandungu Franck Foala parce que tozala 4 o to ko tambola na héritier lelo ayebi héritier ya bisengo biso nde to yebi héritier o ya pasi o comprendre nga mama bitu peut-être na lia fufu na héritier aza mutu oyo tozala ke totala na ba parler siko camarade na nga wana ozaka to utintiki to ye oyo akiotika muninga na parler o pa akiotika muninga souci na nga eza na mona master wana atondisi nzungu ya stade donc kokanisa te ke nga naza parmi bato bako souhaiter héritier asala échec parce que ezala esalanga douleur makasi. Mais question na yo peut-être qui bienvenue trop te échec ya soki héritier lelo atondisi Martyrs te peut-être nga na olala bien te même na ko manifester ngo na caméra te ezala pasi pena pona nga parce que batutu bazana na entourage héritier expliquera bango
pendenge bazana conférence quel que soit ata problème ya ndenge nini héritier soki na ye pembeni na ye mutu ya héritier moko akotouche nga te bayebi ke wana ami de boss camarade na ye ami de souffrance ya blagi te ozo comprendre olobi question na yo tunaki on est ezalaki welcome tout le monde ça les gangi tango zwi micro nazongi lo moyo bane lobi ya obi ya ido tokeba tokotia na ba poison et qu'est-ce qui t'a motivé à utiliser terme wana tokeba ba rotia la biso ba poison et là on est non il faut tokeba ba rotia la biso ba poison parce que qu'on se retrouver na conférence de presse ya héritier ezalaki volonté premièrement na ya héritier ye moko atiaki biso na liste atindeli biso ba invitation quand même na kobo ya invitation ya moninga te azo préparer événement munene soki héritier azaki Tana ya kobengisa 20 journalistes azwi kombo na ngati na invitation azwi botalika sorti na invitation c'est que la kisi amour moko boye considération amour moko ezali atali te ken oyo ba connecter azalaka na fali atali ke camarade nanga moko boye pas ça la presse il faut azala na manifestation ya événement nanga ozo comprendre donc nga nazala ki pe ndena alo baido le 25 eza jour oyo nakondima soki babomanga pona kozala na concert ya héritier Watanabe omoni bato batiaki makelele lobi ke keni tokobeta yo ndenge oza boye kobima te ngana ana besoin boya na makala na alimeti na stade de martyr botumba ngai nakufa pe na martyr ndifo nakufa na kati ya concert ya héritier Watanabe po tomata tokita ngana kozala na kati ya stade wana na opesa bino pe air fixe o ngana okote la stade eza 16h juste 16h juste bozo déjà mabanga bozo banzungu ya ma famille eza jour ngana okende komitika bozo nzungu ya ma famille comme boza na besoin boliangati surtout ba youtubeur o bobimi bimi lelo comme bo sepelari na présence na ngate boyebisa ba base nyonso tu o bakoya concert ke jour wana tokotokisa ken bosomba bandembi bapilipi bosala nyonso tu bokosala ponga soki esi na signe eyoma nga asinaka eyoma na nga ntina suka nga azolo bango nakokende stade de martyr ya héritier nakokende na mobali nakotikala mobali nakokende stade le 25 à partir ya 16h bokomona nga na entrée ya porte ya Willery nakozala wana nakotambola pe 100 garde de corps 100 mètres nakoya bosala kasi o nyonso bwana ngo posa ya kosala bosala nga pena na mi nalati pena esprit ya Jésus Christ ke babaka nga ne kulusu le 25 nakozala na bino wana parce que mutako bangisa muninga azate Mitolite misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière oyo bake eye na idéologie ya sika donc soki papa to mama avali kopela awa na kati bakini komitungisa te ya kotinaka mbongo na kini kaka soki obengi na limero oyo oza mobimba ndeko yo na kini akozwa soin de santé gratuitement na clinique misunga batieli bino wifi ya opele surtout ke bazali na internet au début donc soki ndeko na yo avali kobela olingi oyeba état de santé na ye okoki kobenga ye sale kukuma ozwa ata interférence na nzela mama boni santé nakomi bien soki ndeko na yo azwi occasion ya kozwa baswin na mitolite misunga yebake kuna na ntongo oza mobimba na petit déjeuner mpe na pokwa yebake badive ezali mpe na pointe po okolia okondima teke ozali na hôpital bazali na basale ya opération sans oublier test oculaire donc oza mobimba ke na mitole misunga ekosalaki misu na yo ezonga lokola na commencement na clinique misunga bazali mpe na dentiste minu ekozonga tumu pia misunga batretaka mpe cataracte yebake okomona pepele ya mbetolo lokola kaka éclairage public ya New York misunga santé tala na clinique misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière est kembe ezali ezate na bino balandi nyonso ya Vision Iti TV vraiment no bokolanda conférence ya conférence de presse ya Watanabe héritier motona tembe mais avant to kota kuna bolanda ndenge fédé loko industriel kumu ya bamongo alobaki pona à propos ya makambo ya stade de Martyr ndenge fédé loko apandi teke a expliquer Watanabe qui est Wata qui est motona tembe qui est héritier. Let's go.
téléspectateurs, nous sommes avec Fedelo quoi industriel de la Paria Watanabe Nabi, tous en a trois noms pardon. Héritier, Wata et Motona Tembe. Maintenant, je suis avec Fedelo quoi, les big boss Motona ma solo, yaba bijou, yaba ange na Kishasa, Motobo yangoaza te bonsoir Fedelo quoi. Bonsoir. Bonne santé. En tout cas calme. Ah, on a dit ma casse boinde ni disusu, bangisi biso. Le côté, ça au bon manso de le côté. Le bon manso tu vas machine complète na c'est. De le côté. Bijou et tout. De le côté. Maintenant au lobby, on se sent la Wata surprise en ezala nini na concert ya Stade des Martyrs. Est-ce que Kokoko kende? Bon, nous allons obligé fona kende parce que on azali leki na love maibi musala beti album ni leki kangi donc naibi ka osama solo bien ya on azali obligé fona kende mais na fiki nezali ki mbilinga bona Stade ezala ndenge ni parce que bat bazo préparer ye moko na si alobai ki après concert wana akozwa stade akotindika ngo libande kende donc biso tozali obligé que tant que ba vienne il faut tozala wana pour te soutenir parce que azape petio aloba comme na biso pamba donc ata bilambe pasu ki ba bijou katani za problème tel kolo héritier ato peut-être l'eau montre un Rolex à $25,000 ça va te sara tika olobela ba biloko mususu to lobela ba biloko matériel te biso to comme ça petit na biso tant que musicien donc ça n'importe qui te parce que eloko yazo sala et salama na tena âge na yé moko beta stade wana donc tozo pesa ba félicitations donc nzamba za na biso mais ba musicien ba beti belé to moni Fedelo quoi à soutenir héritier Wata vraiment relation na bino za ndenge nini pardon na comprendre pas la question ba musicien ba beti belé au sale émission mutute mosalika ya Wata oui parce que azaleki na bokila lokondo azaleki na bokila lokondo na sale pe ko tu surprise parce que ayebi le côté ayebi te ki na passer mission donc na soutenir parce que na sepela na musique ni makasi. OK, merci beaucoup. Fedelo ko industriel a okende ko soutenir héritier Wata Watanabe to éviter makama okande to tozala ki kuna yango to ko continuer le soutenir parce que non émission moko eza tellement bien Fedelo ko industriel Watanabe lobi a refêter na bana bitiki yo za d'accord na ye koma bi ba je kozala a refêter na bana bitiki surtout ba ya komba on bana place on fêter te ba fêter na stade Fedelo ko pa fêter na bango oui alors aliboso ma féliciter dans le petit nanga Wata Nandulu azobeta parce que y a n'importe qui te. Donc pour nanga vraiment ba félicitations. Ngama ko tant que vienne na omema bana nae na kwa ça va on a voiture pour ba hôtel à concert. Donc nazo expliquer nos maman peuple baeba ke musique wana e kozala ya lisekité. Donc boyebi déjà ninga lela ndinga pa beta donc ezala black te. Donc il y a la macao. Mais tout le monde peut faire des locomotives ba banderole, kuna nyonso tout banderole partout et comme elle peut déjà yemoko Motona Tembe parce que tous bien trois noms héritier Wata Motona Tembe c'est le monté. Bon na mati parce que ça meilleur. Bon ce qu'on a matité. Et aussi mbaté na matélé parce que ça ma meilleur. Fedelo quoi industriel soutient à 100% héritier Wata. On est au cani vraiment donc nazolo ba on na ker na ngai. On a un bon musicien. Depuis à la maison mère, il a intégré dans le groupe donc ils allaient se quitter. Donc il a qui vraiment talent vraiment merci beaucoup Fedelo quoi industriel et Kumu ya Bamongo à lobby il est là pour soutenir Watanabe. Oh Watanabe, you are a big star in our country. Woo! Many persons love a big boss, love Watanabe. No. You are all one. Ok, Fedelo ko industriel di lobani ya suka ozo loba na hérité Wata Motona Tembe. Bon, en tout cas Sarah parce que normalement on a beau parler kapona bana mais musique wana ezali mix na bana mike na mikolo. Donc ils que yo tantôt pona bana te tant que biso to kozala wana baleki ba kozala donc ezali vraiment batunyo surtout ba kozala ezaka pona bana mikete donc on senga vraiment muto vraiment ebi vraiment ki azaka na wenge donc ozanga concert wana te surtout ba fille ya kitoko na ebite na otanga vraiment
bazali mais moi autant que polémique bozala mais basa kitoko bazali baya na le 25 to fêter na basa kitoko ndeti basara boyengi bozala omoni moi sa longue jambe bien taillé bien veli alobaka pe English na ndenga mabete na otio loba kuna na conférence de presse yemoko hérité Watanabe sepel nango rien à dire voilà oza mwana mayele ya kala donc ekoloba makaka wape mwasi kitoko nasi yango moko ezomonana to minga oloba ezali te de bonnes choses na sepeli mingi fidèle téléspectateur bolanda pe Sarah Boyenge ndenga yaki na idéologie na ye anglais ndenga bombardaki Watanabe alobi no my friend I don't speak French let's go. I know you are a big star in our Congo. Yeah. La résumé de la forêt, SBG News, can I speak in my language? La personne peut venir la cité, la question, il n'y a pas de la cité. S'il vous plaît. Oui. On a oublié ta concert, on a oublié ton nom, héritier, Wanda et Motomatembe. Maintenant, le stade de Mathieu, nous avons la Wanda, héritier ou Motomatembe. Parce que ceux qui ont eu héritier, nous avons déjà rappelé la gala. Évitez ceux qui peuvent aux salles, ceux qui ont Wanda, Motomatembe ou. C'est ça. En plus, ils sont presque à comment. Parce que tout le monde, les musiciens sont pas petits dans le stade, ça fout un bon pour la recôte. Maintenant, respect après ces actes. Tu évites que ce qu'on à comment. Tu fout un bongo ou organisation pour la personne. C'est ça ma question. Merci. Thank you, sister. I'm so happy for your question. But I don't speak English. I understand little, but I don't speak English. Be blessed. Je dirais ceci. Sincèrement, on a émoni kotoza. Parce que héritier venant à Ouata, bazande et moroti. Même au tonaté, mais peut comprendre. Bazan a facette dans mon robot. Oh voilà. Mais dans le stade où on a fait des choses, si on a tiré mort de banda dans un dame. Dans le stade où on a au moment d'héritier, au moment de Watanabe, au moment de Motonatembe, au moment de la poule, au moment de la Matou. Et oh, une chose importante à Rosala. Tu ressens un programme dans l'issue. Mais seule exigence, ça va faire peu aux Alaf qui va nier le robot. Tu robot, il a pas monté, tu connais la montée. Merci. Ah, pour l'entrée à presse. Non, on a faux. Beaucoup foot à billetté. Vous avez accompagné à la transport dans le bidon. À Tatam Soudan, on a trop créé moins cher. Mais il faut tout respecter presse. Soda foot à rater dans le match. À foot à rater transport. Policier, même. N'est européen. Journaliste à foot à concert. On va faire un effort à ce que vous allez faciliter mon Yarokota. Mais ma mère, moi, au moins, au Lobit, dans le concert, les journalistes sont foutaki. Ça dit, tu sais que dans le concert, les journalistes font tout, par contre, et vous allez critiquer que comment. Ils ont fait les journalistes dans la cascade pour couvrir les locaux. Donc, ensuite, on est artiste, on a invitation dans le sens où pour valoriser peut-être concert dans la critiquer dans la pour Congolais, la PCA à critiquer, sur le PCA à critiquer, sur le PCA à l'accent, il faut tout aller juste au milieu, mais je pense qu'on trouvera une bonne solution. Le micro. Parce qu'on a vendu des vendus, on a Wenge. Wenge, mon Kenya, on a raté, tous a Wenge. Moi, on a Wenge. Et en plus, j'ai eu la chance, il y a Royemba, dans le BCBG, il y a Royemba dans la maison mère. Donc, tous a moins d'amboulets, Emelia, na Bokalia, on a été tous les deux Wenge. Et je ne sais pas si on a bossé avec ce. Donc voilà. Merci vraiment, merci. Merci la soutien. Voilà. En tout cas, non, s'il vous plaît. Mes frères, Badevolanga, s'il vous plaît, voilà. J'aimerais vraiment qu'on se mette d'accord. Et comme je l'ai dit, tout à l'heure, on va partager un cocktail à côté. L'artiste sera là.
bandeko oyo aza na caméra na ye akozwa mpe occasion kuna azwi mwa image olimbisi vraiment s'il te plaît, s'il te plaît. Voilà. Enfin, alors avant de clôturer, j'aimerais bien donner la parole, on va arriver, j'aimerais bien donner la parole parmi ceux qui nous accompagnent. Je vis de Youi, payer leurs billets, Popol Moupassouna et les autres, ils m'ont témoigné leur affection. Donc voilà, on avait battu soutenir sans demander quelque chose. Merci à Do, merci Moupassouna. Merci à Do, merci Maman Tokos Bayaki déjà, on a aimé la bango des chansons. On a aimé la bango d'Enzembo Simba. Donc c'est énorme. Je prends maintenant Alexis Wechi, le Jonker, mon frère. Hier tu étais absent, mais conférence de presse, c'est accueilli. Na bandal, na pigeon vert, et tu as un barachicha presque. Na kata bandal, on a quand même un sango. On a une image. Yoko Chishango, comment conférence de presse Héritier Watanabe Goga. Merci beaucoup Aïdor Bokwala. On appelle Simbo Tepa MG Lausanne Maboko. Mon pote MG. En tout cas, big up na yo bro, Escosa. Aïdor, sincèrement, on a tala qui on a direct. OK. Yo mo yunga mikolo donc. Présence na kanza na ma mninga sala ngesa na bienté. M sont traumatisé même mon grand prêtre Héritier Watanabe. Donc on a préféré à ce que Nazalate na talango parce que la vérité to loba ils ont dérangé penza makasi. Or ils a la vérité. Ce batumusu ba lobi vérité pour na fali est normal. Mais biso so to bi vérité pour na batumusu et comme ainsi te comme me belé. Nga ilo na regretta qui na telle conférence de presse organisation qui tourne na mona ba placer ba journaliste le bosso ba caméraman na sima et ça là pena bien. En tout cas visibilité est toros mais c'est melo na CP la quitté. OK. Nandenga mabete ça pour autant na prendre pas ou quoi que ce soit au moniken piana na pour me écouter na flatter te point ninga na tinga na hypocrite na makambo ba internet o so d'autant ba les premiers to tane ba ken piana pour ba msu ba landa ni tali ngate les premiers pena ken piana après ba msu ba poten ba msu ba les deux ba les trois na ninga na ba on mais humiliation na mona giwana. OK. Na moni humiliation et puis ya mabe o salinga esus que ton humiliation est le cas. Baninga journaliste bazo sepela pe bazo wolola Ken. Alors que Ken a posé question et l'équipe a question na bango tout. Ouais. Pour bango ba jalelo. Ba yeba sa ki jalelo na monjo ma joana ba français belazo kumisa ne ka héritier na minta na poso kumisa na poso tourner ba question après ça ba piste. Il y a concerne des ali. Ken piano tout na question est réelle. Oh ngana lobaka oh batutu bazo loba comme ça yemoko artiste après ça éclaircissement sur yango na neki journalisme ce que bon batamaye là ba maye les fort neni ba comprendre que question qui dans notre na question importante que la question tout ken pena biboué Héritier Watanabe début la question là elle est déjà intéressant là c'est na bi waouh na yo casco réponse Héritier malheureusement attaqué biso soyebike netinga bona yebi penza ke Héritier compter que Wera soutenir a compter que Jiba soutenir a compter que Ubato il de pèse batutu ba soutenir ngana yebi batu beli ba yebi. Alors tant qu'on a posé question moi j'attendais à ce que il y a répondre après ça idée nae ce qui n'a pas été le cas à katiken question et puis batu su ba wololi ken maintenant mon Héritier zo bagé ken camarade na ngai Ken ngana kola na e batu baza voilà batu musu baza wa oui ba ke Ken aussi la promotion makasi koleka batu belé una mon ko Héritier Watanabe oui aloba Ken aussi la promotion makasi koleka batu belé au baza aloba kiango il fallait scoper son sabatona ndela que bozan a droit aux conférences de presse bino hurler mutu a posé question na et puis il pouvait pas couper Ken comme ça et ça manque à respect na ninga mabete journaliste a posé question katende à silicité. On a vu déjà tout ça et ça montre et ça confirme encore que Mamanga Nandolo Banana Torté que Héritier Watanabe a compté pendant que Bavene Bawera Bavene Bajibe soutenir par rapport à la conférence de presse remarque dans la salle il y a Liboso Yangwana. Il y a un monde pendant que non ni journaliste a humilié boy. Comment est-ce que baninga ba journaliste ba ko la baninga muninga na bango journaliste pour poser question. Si go bofinga nga pour nikenga na journaliste afali.
bino bolakisi comment est-ce que bon journaliste a hérité bolakisi maintenant que bino bozo ba journaliste hérité donc à partir de donc que ça soit la dernière fois au journaliste a fallu ngana hypocrite ngana hypocrite ngana boyina ndo bata makate o monisko nga na linga net fali mais na kutete ngana loba na laksa position nga ngana journaliste a fallu pona yebi pe ka mabete bato ebeli bazana baba journaliste ba hérité ya ba kofi ya ba wera ya ba jibe balinga loba te po baba hypocrite mais mona na ba acte o ba sale pas ken acte là c'est que bango pe ba journaliste a hérité parce que pour na bango question ana engé de tout artiste na bango oh il y a une question très intelligente question très importante le col a répondre na bien té ngai pour na na continuer ko vendre na ba propos na o wera jibe ba soutenir mentir o bete za ya wera za ya jibe za ya batona tout poso ya ibongote anga ya kata ken pianté anga répondre ken pian anga tira ken pian répondre si sa question na parce que yeba ke souka question nga mabe makasi pour muta beti stade oyo aigle papa na bango tout les guides abaki so beti ba tout ba beta abundi na père na ya bundisi sérieusement bundisi omoni nga na linga na tout na question mo parce que akata nga na linga pe na kende ne pe na malem ezala ba penser na nga ezala héritier wata o héritier wata te bi ba stade o ebeta makaleza ya ba génération mususu siko génération na bino nde ebandi sikoyo makamba ba concert ya martyr mutali boso beti martyr ezali ya na fali pupa wazalaki na appui ya mutute wenge bundisaki ye papa na emoko asali bundisaki ye abeti yango na propre effort na ena ba fanatique na ye moko sikoyo concert ya stade oyo zobeta to compter yango eza héritier ndazobeta ou bien eza appui à ba JB, ba Wera, na ba IDPS. Ah, c'était ça votre question. Mais oui, parce que dans le cas, il y a une différence. Sa réponse, vous avez convaincu? Non, Nazala qui convaincu penate parce que Nasili saki ba idée nangate. Ah OK. Il y a précipité qui na ba idée nanga. On pas. Ngal ki aye bake, oh ya zobete za na appui ya bato. Mais oh yo muninga beti, ezaki na appui ya mutute ya beti avec combat penate. Il fallait que tu na Congo. Alaxi biso pena yazana ba fanatique fidèle yaye. Donc ti au mona ke fali pour ba benga ke numéro 1. Ki numéro 1 na ya pour vaki biso na stade. Komba na wenge mobimba, komba na quartier la terre mobimba mais alongi bango. Mais héritier zasko ana komba na mutute. C'est ça le problème. Donc héritier il faut tonde sa ko ko le ka fali. Pour za na komba na mutute. Yango siko na lo ba soki atondicité. Ce qui a tondicité et vous allez chercher qui n'a pas wenge na da ezala trop de makelele yango nga il faut na zalawana na 16h il faut na zalawana entre Willery mais oui entre à Willery na 16h pour ce qui a tondicité ezane pour héritier concert azobet ezaneti bon que seigneur surtout ya Congo et Sangani contre da bango il faut batondisa pour bafani ya fali neti ba ya tesko bafani ya ba orchestre nyonso ya Congo nde bakoya siko na stade ya héritier watasko to comparer ba fanatique ya ba orchestre nyonso wana o bakoya na bafani bayaki ya fali ye moko est-ce que fali bafani na ena bafani ya ba orchestre to banani ba ozala ebele kasi ne question wana nde za le 26 nde to yeba siko force ya fali na force ya ba orchestre tout ya Congo po seul contre tous wana si ça idée nanga et puis pe na moni ba discours les olo ba makuna producteur ya héritier Mamalobi concernant ce qui ba instrument tout ça ba instrument et out à Brésil ba instrument Brésil ndé monto esala qui concert on est à Toros et que bango pour la première fois instrument bongo ebeta na Kinshasa non monsieur etika lokuta mais c'est pas Antidoulou en tout cas avec beaucoup de respect dans le bar Mamozo Loba pour elle absolument la première fois parce que non bobeti kututé pour biso to betaki mindele ba apprécier son Canal Plus Alexa concerne na biso na Canal Plus donc c'est qui va apprécier déjà son ba mona bien son et à son moi qui toko et son moi bien pour ba l'exon na je sais pas on a ba chaîne professionnelle ba ko l'exelo roteka bongo donc pour ba l'exelo et loko na faisait bien so faut son na ya kitoko son abiso est impeccable yango le kaki bino no obetité biso de reconnaître sur intimidation te que au Brésil ou quoi que ce soit
problème ezalaka problème ya bobeta nde total. Apparemment so toujours na comparaison il y a concert à Fally na hérité. Oui oui. On va na bongo. Oui oui. Maintenant la wana bien comment. Te mosko omone na côté wana. Nga kutuna pona ebiki. En fait, genre que pona ba bongo. Na remarqué ba pic fort. Ah OK. Na communication hérité. OK. Ana ba pic fort contre Fally. Ko banda ba émission, ti na conférence ça ba pic. Vous comprenez? Maintenant, on s'y bisopé de notre côté, tu répliqué et commis oh non, Alexio ça la contre-campagne. Alexio Zolbaboué. N'a signalé bango, qui n'a sa contre-campagne. Tu m'as sommes ça l'héritier contre-campagne. Si connaît toi, on a reçu na longa 10 000 personnes bayati. Oui boani. Na vanda kana ba propos na lobby na média on a reçu ngo na zuna mamu na conférence de presse qui vanda bina na sanze sika na vanda kana. Na vanda bina 4 jours na tête à contre-campagne. Ba boyati light. So ba teka tembe ba continue ko menacer ngani ba menacer ngana non menacer ba benga ba jonga otu so iparit ba otu ki jobu so neni ba sanga bana Kinshasa o to ti jobu to na Kinshasa to ba place ovanda to beto na epsa bango eza mba suka ba benga ba sanga bo mo so ba lobby lisusu bongo na ba message na l'action message mo na Facebook ba ko melanga so ba lobby su bongo so ba se su bongo na l'action on penza ke na journaliste ngana journaliste ba aventure te na ba dossier na makambo na ngo na communication emoka héritier. Dans un maloba ya héritier qui na vanille on. Mon 4 jours concert etika na réussir au Kim Sata 5 000. Tu es sûr? Na sûr. Ada 5 000 euros Kim Sata ba yépété. Na mam o héritier moi lobi na mon na. Alors qu'est-ce qui va pousser de le faire en fait? Nabi motivation. Non, je parle la motivation. Je dis ceci. Na batu oyo ba obenganga héritier. OK. Pour na menacer nga ko bisanga ki na ça la contre-campagne. Il y a hérité ba qui non ça contre campagne té non peut ça idée nanga ndebo tout nanga ba question non ça va critique nanga non ça pas éloge nanga selon analyste et journaliste mais ceux qui va continuer balinga ça contre campagne au moninga na capable na mam oya lobby na ba contenu onga na capable okim ça 5 000 10 000 personnes dans stade il y a 4 jours étical non seulement 24 émissions pendant 4 jours il mo na ngo pena na e matanga na beta ndambu déjà ni na vandia oui bi ba yépété au nom de la culture congolaise donc na tiki na ngo ya pita bito tika to tika mais ba tro benga ba tro menacer nga bêtement ngana ennemi na bango te donc na droit soit critiquer te ngana comme na comme dire mutu mo ba to mo sanga nga mutu to benga nga to beto bon mo na nze yu matonde tu veux dire quoi? Alex, par rapport à Nengo Beti Masolo, mon concert. Héritier Beta na concert. Parle tu dis le bon na mon épée producteur étiquette ka rapport ane na mbongo ya produit héritier na stade té. Ah OK. Tolo baka papa héritier ye moko aza patron a remis bimisate ke ye moko azo se produit. Héritier l'équipe parle na mbongo musika. On se comprend tout ça vraiment clair. On comprend. Moi je le connais pas. Au moni martyr ezalaka côté balobela son musique qui sont qui instrument ya na problème té. Mais martyr ezalaka ne faut ça l'effort et tout. Ouais ba que martyr ya maison mère na martyr ya BCBG. Ouais ga gagner bango pourquoi? Ba martyr tout ebete makala ouais ga gagner bango pourquoi? Pour ouais ga sala plein ko les batunyo surtout ya baloba ouais ga leka batutu. Ya mona ki ba pesa ki ba pesa fali défi babi. Tozana besoin o sala plein o ouais ga sala. So moni fallait tangi mobali asali sko plein ko le kana o we ga sala ya to ko na kati ti libanda pour tout plein donc a débordé plein ya we ga donc ezande ni esape héritier a ko sala pe fort asali plein na kati plein libanda atondisi ba principe nozo sentir penati pour héritier amener fali fo na victoire na batu pe na plein zela le kezate parce que fallait atiki devant papa ko sala marabute ne chozala gite. Oh victoire batu bakalkilaka sonte kasi ezalaka ke batu omoni fali asalisaki embouteillage enzela wileri batu baoleka te batu plein kare eko koleka te est-ce oyebi yango ke fali plein na ye ya kati na lupango moyima stade etondaki na baprince ekangamaki donc mutu mpo akorige eloko fali asalaki journée wana ya le 29 eza moi passe yango na loba wa corriger faut ti victoire wana place ya mutakoleka azate donc c'est ça en tout cas na senga ba fanatique ya héritier wata
basala effort basala effort po bana devoir ngana oya Noya pénal 16 heures. Merci beaucoup Pito. Merci. Pour un instrument, n'en est pas du concernant un instrument. Il y a mon avis complet. Il y a à mon avis de toi toi dans village ton a un complexe sur instrument Brésil. Brésil est ni. Biso instrument sur ta France. Il y a vraiment Brésil en France c'est l'équipe Brésil musique. Donc au complexe biso tem Brésil au Brésil en Afrique. Et ah le monte la sur et Brésil tout ça et les cabablo te beta pour papa calme-toi beau préparer concert na bo ça la nene ya pita lobby batu baya parce que mon auto beta martyr Michael d'Afrique auto beta martyr mon taliki ba musicien tout auto beta martyr mon na succès le ba musicien tout ko bana lelo ti na bitem konini peut-être tim koye soya auto beta atiki bar likolo makasi. Et si on a tiré le bar, on a beau ça, il faut beaucoup matata, bon matata mouké. Pour ce beau ça, l'aventure, un net, on est hérité au Tanabe. Reprocher, bah puis tout le monde a maloba, na ewa na walba ma besi sur bango. Abi que non, boloba qui na signé sur na jour na album na les 18 ans signature, il a fait une carrière na mais lelo botala. Mais ce qu'on a non c'est ce qu'on lelo. Que ceux qui a raté Marty Oyo, bah qui a fait une carrière na. Pour après l'album Mamalonga, tu as des albums. Moro Simba penaneti Moro Simba normal. Donc ce qui a raté en haut et a fait une carrière d'ailleurs pour mais déjà oui mais déjà qui est ton daté non le bon toujours je mets tous mes deux mains coupées dans ma colonne me bala okata ce qui ton ici stade douana bakata ma colonne bakata ma bo et solo si la vidéo ce hérita ton ici stade des martyrs a sali plein tina pelouse. Ah, là, comment son gros plat. Le lot aux allées. Alexis, l'autre le 21 décembre. Si. Chers internautes, au Botel Abisso. Alexis apprécie des filles. Abisso, Rita Tony, si concert, wana. Bakate makona beaucoup. Depuis que bakate a été. On va qui maté. On dit que tu vas chaba maboko balanda on a machette ba qui me passe en car. On qui maté. On a tip na makolo na maboko so ya ton stade en bakatanga. Merci beaucoup. C'est un défi aux a lancé par Alex Wechi. So Rita Tony ce stade wana bakate. Pour na bi ton stade. Makona maboko. Depuis que ba spiritas, ba fan tout ya bonne musique. Au bolinga hérité watanabe. Bola qui ça mal Alexis qui joue en faut bakate makolo. Non beaucoup le 26. Attends et puis nos conseils mon frère attira au ça ba pic na Fali azam tout monde oh lelo na yé hérité il faut à la fier na yi parce que on sa valeur en musique oh hérité au ça là. Ah mais ma babiloko oh yo hérité azali na besoin na abdomen oh yazali. Fali lelo na lobango toujours ba musicien tout baza obligé baza penza obligé qu'il faut respecter Fali et puis ça y est soutien parce que en ça là oh peut-être ça là et ça dans 40 ans peut-être il y a un disque d'or certifié mais le roi déjà fallait mémiango dans un qui t'orose pour la musique oh il y a ça là disque d'or certifié ça parce que n'est pas tout le monde a marambo na éviter ce que il peut avoir mais na neng na analyse pour analyse ça na on a royé est-ce que ça là est-ce que na ne maman qui total la on dit pas aux na on mais c'est une bonne chose mais moi c'est un bêta stade toros en tout cas à bêta stade naie à sa mam naie samba pic et au sel et l'oroté. Merci beaucoup Alex. Vous comprenez dans cette émission nous devons toujours d'habitude, chacun est libre de s'exprimer, chacun est libre de penser comme il veut, la liberté d'expression, chacun est libre. Quand je parle de la liberté, donc il faut le voir les propos tenus, les accords engagés au terre. Et nous va dire sur Alexandre Babramonaï, au Pékissé Yangounon, il est libre de dire ce qu'il veut. Il est libre de dire ce qu'il veut pour la démocratie quand même. Nous devons penser dans Moutunaï. Et je pense que c'est comme ça que nous sommes à Salama. Ndeko ya Congo, yokelanga eloko oyo, société Basel, oyo elingi koloba, bacha, service de luxe, et yelibino spécial promo, nettoyage na $75 ya pamba pe ya bourre na niveau ya 2 fois te. Yo mutozali na appartement, bureau, salle de fête, salle de sport, restaurant, église, école, supermarché, boutique, magasin, hôtel, et zalanda kunayo. Société Basel Service. Bakosa là ba service nettoyage, désinfection, désinsectisation. Ongai awa bangungeleki to bampese babota mingulu yeba ke ba produit bakosala awa eko boma yango nyonso. Désinfection pour la COVID-19, dératisation. C'est-à-dire que awa bampuku babota maneti bazana kati ya zamba bazali na kisi o bakotiela bango bapuku bakokufa
kufa bango moko désodorisation o koto solo eleki ata balobeke bimpuka moko ezali koto yo yeba ke solo ya parfum bakotia awa ekoboma ba solo wana nyonso tu ata mutu akufa oyo wakutu te adresse eza kaka se moko ezwami awa na ville province ya Kinshasa na quartier Kwenge 1 numéro 11 bar B na commune na Matete to poko kobenga bango na ba numéro ya téléphone o bozali komona awa na société Basel chez Papi Bacha l'homme de luxe bango likambo ya bopeto ezali nde spécialité na bango non c'est trop fort ba supporter bagangi Kene Piana Makizembe ya plutôt frère na biso ba franchi biso bana Emmanuel Dodi comme Dadi sorti Formule 7 aux Akibongo le 16 décembre 2022 et Magi Yango Moroté tout le monde qui sorti à Kombe la chanson de Celo Scram et tout le monde qui Fabregas Maestro qui est aussi parmi les gens Babimisa Ginzela Mona Fali Poupa. On a toujours la comparaison et la science pas Mindele, on a comme la polémique et ça ne nous dérange pas de comparer ce que l'aurait bimi tout porter moi comparaison surtout moi critique c'est Yango. Comment vous avez trouvé sortir de l'Europe sur Bimaki Nikolo Natenio sur la carte en général Ken et Piana. Bon, merci beaucoup Aïdo, beaucoup là. En tout cas, côté la lelo, makambo msuto lo bagabatu bamona abiso neti, to koma neti batu mabe na mboko au Congo. Et to lo bagafali pour paza unité de mesures. Il y a des artistes et musiciens congolais, tout en général. Batu bataka ngo tembe. Pourquoi? Unité de mesures, premièrement, on a 21e siècle. Et ça, le nombre de vies, côté le nombre de vies, déjà, il fallait être incomparable dans le cannabis. Unité de mesures, dans le sens de la musique au Congo, et ça, nous va tourner. De musique artiste, nous va tourner. To mezika ba artiste na ba mérite o bazozwa na musala o bazwa ko sala fo epeso ba mérite musala o bozo sala il faut prouver batu na makambo ebele ngana moni fali lobby image moko ebimi abeti soki na pays nini ana na Lomé na Togo batogole bazoyemba lingala bazoyemba banzembo fali ya lingala koleka même biso moko ba congolais album ya sika omona musala fali azo battre na mboka na Congo lelo bino bozwa temps ya ko sala soki ekiri mo bakoma benga ngo soki esprit wenge boya ko critiquer fali o azalo kota amimona ka numéro 1 boy na boy mais comme il fali amimona ka yende numéro 1 fali amimona ka yende danger comme bino boboya ka ki danger na ye otika kolanda ka siba ba makambo ya salaka de lelo bana wenge nyoso tu bakomi ko dembela na ba date ya sortie ya fali pupa oyo boya ka ko finge na ba émission chaque jour. Beaucoup de diembela bozela soki fallait annoncer na kobimisa album nanga date tel bango nyoso tu ba programmer ba biloko na bango ke ngape na kotiaka air fallait acha c'est Léo ba hoteleka na mupepe non na c'est Léo neti mutu na eza malade fait pas hôpital malade parce que côté la mutu za santé muke côté la mutu mabunde komi parce que mabunde bongo ezala forme ya bato ba obela liboma Ozo amutu normal et soute. En plus, ozo kende ko côté à studio. C'est ton frère qui. Po oyembela muninga générique. Muto a foutu pas même $10. Générique ana fara sela na ta beda shu ayembeli ba soki ni wana et ça la musala bo sala ka yo tellement fallait mi benga ka aigle. Yo ke ko yembela pena aigle, oluki na aigle, oluki pena oche pena clip, oluki na minduki. Ola sabatu kendeko nga soni saka makasi olukile na minduki ya basoda. Pe oluki sunzungu okotisie na mai obomiye olambiye olieye. Kasi c'est le il fallait yo orégner. Il fallait biloko no bimisi orégner kasi koleka aigle yo bomakiti. Pourquoi siko c'est là il fallait biloko na ye mutane aller aigle. Aller aigle abomiye atie na mai moto. Kasi bochepe ba clip zela mo kasi fallait o prouver biso sur internet que bomaki pena aigle. Clip ne combien na combien 200,000 vie ya mawa banda carrière 200,000 vie depuis banda carrière ko diembela
Yako Diembela, Yako Diembela. Il y a bien mérité, hein, parce que. C'est banda carrière te, il y a Diembela kaka. Ndeko na biso faire asala na clip soki ya banzemba na sala moi 3 millions de vues. Parce que ça yete mutayemba za ndeko na biso artiste amboka. Donc eza mawa trop c'est Léo soki okola na fali na bandal, soki fali akoma lelo na bambongo na e, pauvreté na yo tali fali te ki pauvre na yo. Qui mal organisé na yo c'est Léo. Et tali fali te falinda tinda ki yo obota mamobola te. Ozoka ba falinda tinda ki yo te ke garçon moko boye. Oye ba ozambonga ko bongsa famille na yo te falinda zanzambe na yo te ke. Azala na lupango moko te lupango onel wana série ba selo ba. Ezalaka $12,000 mon frère. Ba série bango ba osomba lupango wana bandal ba osomba 12,000. Didi kino nda sombela. Bimisi mikanda mikolo asombeli ba ne ba parler so dans école. Mais papa, kinkole. Nabi ya kinkole biso nso wana ba plan. Faut pas daga ko lakisa ba plan. Bongo wana ane alarte. Aza na mbongo ndeni selo akoza na mbongo ndeni ni yo so yo mona ate ba filmage na ba métro kuna denga foda ba métro na France. Ko fraude ba métro garçon moko boye na poto za te na mutu kate ya malonga. Oh avikile. Mais mutu non papa. Afrodaka na ba métro. C'est un mobola ou afrodaka na ba moto. Na Range Rover. Mobola ou afrodaka na ba moto, mobola. C'est loin na Bentley na poto. Mobola. Ana Range Rover. Mobola. Mutapasi. Mobola. Ana Bentley. Ana Aido osa on koto ndeni. Osa bokwani. Na bien aza mobola. Papa azu yango wapi? Na tema banda kuna yo na expliquer no Aido nda kuna na nda kuna yo wana ya na banda nda kuna lobana ya na banda na lwango ya muki awa do mais puis nda kuna ntasomanga ga didi kinwani est-ce que yebi eza yeti et puis ba terrain lobana ki kol biso tona ba terrain ba ki kol tona ba terrain ba ntele yekut ba terrain biso tona ngona ki kol ya moi pembe na prince ba terrain ba kati kuna akana azua azua Lamborghini azua Mobola makasi. Et puis mutasali moi bien que azo moi chi comme que akaba ko diembela jozo diembela wana. Parce que on comprend ndeni mutu na vino moko rondo zalara o diembela kaka mutu. Nangna reprocher na recadrer concert bon à concert pour concert au bon te Pamela Chekola na Anelka. Pamela Anelka que ce soit la dernière fois bon de ma fali na nebolo bela on a fallu camarade na binota Pamela Chekola. Wa moi si pena pina ba ajo komi na ngona tisi ko kozwaka mbalite o mona ngo bio le kanate va no sa ba critique mo bête o la ka mukima ko ano zoba ndeni yoko sa ki comparer c'est Léona Fali ata bo moi si na mbal bison sto yebi que wa moi si na mbal na c'est Léo ki bobi marana ya sakana la partout wana mam na bino en tout cas na moi vulgaire na vulgaire tali ko ngate c'est so manquer Fali respect et na ngo normal so ba mo recadrer bango et comme c'est une femme mais Fali pas mingane te Fali pas à père de famille ya ko comparer Fali na c'est Léo en plus l'été à Kanda ozo sala ba émission o c'est Léo azotinda yo na buzoba l'été à Kanda fait ba justice ça obi que banzembo ana o bozo exploiter a Fali qui a boaki batunaye afuta biso mbongo est-ce que na ba preuve ya salaire o Fali a refuta neti nga boye Fali afuta salaire nga ngande na fandi pena na kiti oyo nga pena Fali afuta nga salaire nga pena ba responsabilité belé na nango oyo Fali ko kozwa ba responsabilité na nga pena charge ke vi na nga koma na maboko Fali. L'été à Kanda faut boye bopesa bato ba respect nga naza chef d'entreprise ya munene oyo futa bato belé faut moi respect tolongo na molimo aluka babezi na muto na futa bato ebele mbongo nga na travailler na mutu te pour intérêt ya mbongo dans l'été à Kanda soko zoluka babezi na yo bakango jour so na justice au prouver biso fiche de paye oh yo zalaka signé fiche de paye wana mais oui parce que ça comme ça va donner sur ma belle Alexis tant on était à Kanda Zolobaki futa kabiso to ndoko za mbongo est-ce que na jour na habité ça
eza mokolo tokenda kozwa mbongo na lite ya kanda bafuta biso nayebi te ozomona siko te lite ya kanda sikoyo boza pena lite ya kanda boza parmi bato oyo bozoyinisa biso mpe bamusicien keza na salaire moko boye batiela biso tozwaka mbongo ye mpe non eza na sens te fali azali star congolais il mérite du respect déjà presque congolais respectaka fali te fali atali bato oyo batiaka nga mwa poids na makambo na nga adédicacé biso kaka na carte de remerciement bato bazalaka na nga bien bapuyaka misala na nga malgré bato ebele basalela nga bacampagne eza teke efali nga azojira yango walai toza na décembre naza na jour moko te efali atiela nga salaire moko boye nga nayebi mbongo afali na lia ere nakenda na fali angola nasali musala na nga ezalaka apesi na promotion tosali ya martyr ba 2000 tozwi tosali mpe mosala yango bien parce que martyr yango mpe plein akake tozwi salaire ya mosala oyo tosali togendaka na wapi otala barotana na kati bakokango pamba me baloko arotana bongo ntango na bozoba na nga na vi na nga depuis na botama nao nakutana na lite ya kana na rotana te ke biso mibale toza na rotana depuis na botama soki tokutana naye na rotana alakisa foto yokelanga eloko oyo restaurant business class VIP Bruxelles restaurant business class VIP oyo ezali na bacuisine spécialisée na ndenge ya mukie te lokola cuisine spécialisée congolaise pe africaine awa soki okoti biloko tu ya mboka okoliango joli kitoko o makayabu kwanga mbinzo ndakala okoliango joli kitoko awa bilubu tu elamba maka awa bongo biloko ya kotumba lokola soso ntaba mbisi awe tumba maka joli kitoko na niveau ya kosakana te olie oza mobimba na restaurant business class VIP na Bruxelles bazali pe na mobange na salle oyo baorganizaka baaktivité ya ndenge na ndenge lokola ba soirée ba anniversaire mariage conférence pe baaktivité mosusu ekoki kosalema awa ozotuna ngai soki ezali wapi restaurant business class VIP na Bruxelles ezwami na adresse oyo 39 boulevard Jubilé Bruxelles 1080 métro Riboucourt l'une 2 P6 3051 arrêt Jubilé awa na restaurant business class VIP na Bruxelles yango nde nzambe ya babilubu o etali ba congolais pe ba africain c'est naturel gardez bandi na yo toujours Placide et Bio le patron de business class mpona nini bozoyinisa fali kaka boya ya bato mosusu mpe batala batrouve kelite akanda aloba msu normal msu bafuta ye salaire yongo asepelaka na nga na falia boye msu akabela ne mpe bino mbongo te po seke nde ya oloba bongo seke mpe batindi alo lokola biso bafutaka biso seke mpe bafuta ye si ndenge adenigre fali ti ndenge afinga fali seke mpe bafutaka ye donc ye nde mpena mo bafutaki na ndenge ye bazofuta azwa $4500 epa artiste ya mboka azwa $4500 ndenge afinga fali apesaki ye $4500 mpo aluka place ya kobatama mpo vie bubula alinga akangisa ye okompa en tout cas vie bubula ondela moto akimisaki lite ya kanda eza artiste ya mboka nde mutu bon nga mpe na bémission na linga bobeta esu masolo ya artiste ya mboka te tolobai mpena ye te ye soki pena biso bato topesaka ye succès te totiki nanu nkombo ne bokomprendre yango totiki okomprendre te keye omona te tolobela lite ya kanda toloba na angle ya seleo parce que na angle ya seleo mais artiste ya mboka vraiment fani ya artiste ya mboka moko koderangeaka biso te mpo tokotikala kokumisa lidere na bino te tokotika mpe kokritike te tokotika mpe kofinga te totiki makambo na libe tolapi aido mpena na lati no mpena ki aigle nalati mpena ki chef de guerre na nga na yango ya ba warriors ki joker na nga na lati yango mpona kopermettre bozoba te na komba fali mwana wana pamela shekola aloba ndeti moto aomela diamba wana mwa mwasi mbovoa ndeti mwa mobala otomela diamba voa ndeti shege ako se permettre te ano sa ba comparaison bête ngana tala et si matin mon frère na lo bango eloko moko clair na lo bango en pleine émission vient nga oki kingomba Holanda Stone Mukende azolanda
bato baza ebele baolanda so bavelusion bata baser pole lumba badel tshoko baku danger nga soki na problème oyo esengi mbongo naolo bango à haute voix naokende pas prophète Emmanuel Dodi mbala moko bato bakanisaka nga vi na nga edépendaka na mbongo afali naolo bango à haute voix vi na nga edépendaka 50% na mbongo ya prophète Emmanuel Dodi. Prophète Emmanuel Dodi nde soki bolobi prophète Emmanuel Dodi peut-être apesa nga mbongo là ça va mais nga na ya kosala pe guerre moko te na kombo ya prophète tolobi ya makambo musique en dehors de tout ça il faut pas comprendre que fallait azana ndeko na ngai propre fallait azana ndeko na ngai propre na linga pete nga nazala bete masolo ya fali kalakat kalanga azala pire petit artiste mboka tozota mona artiste mboka mais na moni bato yango to ana bango bafinga mama afali so mama afali na azana ndeko ya papa nanga ndo moni na lukaka réseau moko bo basalinga kata ya copia là na luki réseau na balukeli bango massa si calculé tiré on comprend donc na balukela bango pe na balukeli bango parce que ma Monique oh ya zaotinda soliste afinga kae aza mama bokolanga na ba mama ba vrai galère on comprend ngaya mo boy maramusu ya fali tio mona ga mona ye na siliki na sala kango volontairement pour nga koli na papa o azaki na gradité père na biso sala divorce na mère na biso mère famille azaki na mbongo ebele ba sepia na bango na libala na te mère famille ne memi bana msu na Goma biso to yana père na biso awa nga na sibira banzala ba 2 jours 3 jours dans la semaine pena pona lia bien fo sœur Angèle pena na kitunga mère ba falinde butu asombela kabiso mais omoni lelo tozala clair nati sœur Angèle bino bomona ate bato bimara ben fidèle et pas bato ngana fali siko depuis na kota maramba fali obi combien des années déjà depuis 2017 ti lelo pour mon ake ngana ko trahir fali jamais pourquoi c'est bato msuto so la raté a peigné yo penapo o bwa kisaka ka li solo mais nga ko sala ngote ngana ko sala fidèle jamais pe en plus nde nazaboye ba héritier watana bewana na loba pena mabena pena makasite parce que nazala pe reconnaissant nazwa deux billets en kenda free d'ici d'héritier mutasombelanga ba billets wana pe en plus na bandi ko zo ba visa sika mwana mobile ana héritier watana benda pesanga ba conseil ya bisanga be ken calculer nombre ba séjour na yo ba pesio zonga avant comme ça omonika ndengo bandi ko zo free d'ici ndenge na toyaki pe Angola un jour au côté de ce dossier na Schengen bakopesa yo pour la crédibilité mais pose à la crédibilité respecter ka ba jour zonga avant lelo makambango comment salema donc yaza parmi bato pe artiste mboka era fundanga na parquet liboso héritier tindela nga ba avocat ba bimisanga na bimaka pe en tout cas azana ba bolamu mususu pe asala na vie nanga oyo nakoki kozala na motema nangana zana mabepe na héritier yango na lobaki na soutenir stade héritier wana souci nange ezala na mona pene tondi parce que soki tondi pena na ma misu nange ekita na esengo na okita pena ma misu ya esengo et ça langa bien merci Apito donc voilà wato lancement sur mangana ngala ça ba reproche en tout cas na Anelka na Pamela Chocolat. En tout cas, moi si réputation beba makasi que ça soit la dernière fois yo va na fallait aminga na bango te ko analyser za mabete. Mais tant beaucoup analyser, faut bien analyser ba fait réel. Bo ça la ba comparaison na bateau faut ça ba comparaison. Ndeni fali au Afrique mezo bang ezo considérer ba président mokili ba ke wana fali na makam na bango ba ko benga ka fali ayaka. Yo une certaine Pamela Chocolat moro boy on nous manquait fali respect facilement bon de comparer na Céléo. C'est Léo, monsieur Oazanga na etina. Mais Azanga tina. Ebite ki Azanga tina. Aza importé même in a pays. Aza te importé mukete même in a pays. Inutile. Mon c'est le inutile. Aza inutile. Kozo diembela na science Bill Clinton azobwaka yozo diembela na science pepe moto. Yeselo abinisa pe na mboka na ye moko générique du début à la fin.
nzoto na nzoto binisa te tomona bato bakufa papa totika masolo mosusu ko nga komprenaka bino te boyinaka bato mpo na fali bongo soki fali ye nde moto azalaki neti prophète Emmanuel dodiki asobelanga jip asobelanga pale seke esi bato babomanga na mosala oyo biso bafutaka biso eloko te mutuka natambolaka nango prophète Emmanuel dodi nde asombelanga mutuka wana ndako natongaka na kinkole mbongo ya prophète Emmanuel dodi donc lite ya kanda nazobandela eloko mpo ezoswanga makasi nazalaki obeto mwa kara me eswanga makasi Tracy Mbelenga omoni ata garçon oyo ayaka wana tie miko yalo akangaka nakotatula ye mbata jour mosusu omoni awana akangaka ekozala nde ya mbata nde siko ezogangisa ye biloko wana tokute ngai aza na kanda na ye te ye akretya nenga te mais jour ezanga na osepela alela na mbata koma alela yango sikoyo ya mbata napesi vie luzo ya mbata donc movi ogi kingombe nga na vide na nga merci dernière communication osilisa donc Pamela Shikola alukana solution elongi po elongi mabe apne elongi mabe makasi elongi mabe boyebi te yo kolinga mwasi oka Pamela Shikola zano est-ce que yo kolinga mwasi oka Pamela Shikola faux chéri du monde apena faux chéri elongi mabe makasi ana poto nzemu mutavana na kikwiti nana mwasi yanga kitoko yanga kitoko atoros donc ye sikoyo ye azelongi mabe ana poto netaka na poto te. Donc moi je pense que oui, assez long mabe kasi bon na kosi. So na kosi obi singa ki na kosi, na la vérité. Ah long mabe. Yo mona ki bien. La beauté d'une femme. Yo mona ki kitoko. Té la beauté d'une femme ou d'une personne dépend celui qui l'aime. Mais ye siko aza pena mabe. Aza pena faux chéri makasi et puis quand muto ba sa émission on a ka tonga déjà yé pas muto mususu ke aza na mauvaise haleine. Ah mon solo makasi. Alex, nous sommes arrivés à la fin. Té. Ndeba yebi singa. Yo na lo bat. Un problème fois que solution maman tout et ça l'est bien en tout cas aussi m'a fallu inutilement fallait sali bangoni ezalaye ezala migeni mais ezala mwana na mususu o mukuse wana o mutumune ni makasi wana na anelka fallait sali bangoni fallait sala bangoni ni po bango bakoma na niveau vendre un ya niveau vendre bon critiquer fali na bi que fali à centre d'intérêt à tout le monde azara pour na biso tout est bien biso soliera pour na fali biso tout le bela fali pour tout moi quelque chose na internet tout ça na yebi mais ils en a respect fali à muto faut respecter et ça obligatoire il faut te respecter quand on va payer politique maintenant comprendre que l'ité à kanda bela libo moment auto le baté calamité oui maman lobit que non ni bafuta biso a bon te so vito landela la sa fiche de paye moi l'ité à kanda so bo landele a ko ta 30 ans 40 ans de prison so to bito landela maman loba ya bafuta biso a mon déjà fiche de paye a mon déjà pesa biso ta $100 biso bafuta ka biso pas fali so ki to sali événement ceux qui ont participé na loko na martyr ba futa biso na intronisation ba futa biso na makam na ba activité ba futa biso mais salaire ya fin du mois torana monté et puis ata ba futi biso essaye oh yo mona non te artiste na presse na fallait na presse na mindela na tambola na bango na futa bango bango na presse falit mindela na tambola na bango a futa bango mo po ngani ka zoba ay bossa habité que artiste na droit dans le département presse fallait en abindele na wana na ba jona ba sud-africain so banana na tambola na bango afuta bango bisoté donc voilà moi je dis c'est ça arrive à la fin Alex Weti donc poto silisa en tout cas bato batal biso ba excuser nga na ibna moi vulgaire fort oh na ibna le on a la team qui chef de guerre ah na la tête chef de guerre pour na kanda makasi et nga so muta sa busy na komba fali na ma be makasi tant que warrior et tant que journaliste c'est par rapport à valeur au fali ça ko incarner il mérite de respect en tout cas on mérite respect même c'est même raison pour laquelle na longa politique na zonga musique pour na soutenir et pour na mona que job ba valeur nango ba valeur ça ko incarner il faut te protéger donc voilà salutations de Cosmo Coco Lisusu de Cosmo Coco na son éminence maître Kazi Nadine Bouté salutations mais ça été jusqu'au MG
MD na Lausanne, Toros. MD Lausanne, Toros. Étage Asuka, Charlie Mito. Étage Asuka, Charlie Mito. Étage Asuka na Ebisa. Étage Asuka. Étage Asuka. Papa, les 31 Kamito va foutre à Mireille Lengelo. Mireille Lengelo. Obétaki 40 Mireille Lengelo. Lengelo. Obétaki 40 Yo ebit. Mireille Lengelo. Salutations à vous. Je suis mususu akoma jeudi Amanda Kasa maman Mokondi. Ah ouais moro. Te wala sko me wala na ser na ninga famille. Akoma jeudi à Canada. Amanda Kasa. Maman Mokondi na ninga solo. Merci beaucoup Alexis. Merci beaucoup Aïdor. Merci beaucoup Makangim derrière la caméra, c'était Alexis Wouchi qui en a toujours OK. La liberté d'expression, chacun libre de dire ce qu'il veut, de penser comme il veut. Et nous sommes arrivés à la fin. On a toujours des propos tenus dans l'âge que l'auteur. Des propos tenus dans l'âge. Et merci à Alex Witch, merci à Kelly Piana. Vous faites très bien l'émission. Merci à Makongi derrière la caméra. C'était Aïdor Bokwala. Il y a PMB certifié. Abonnez-vous massivement à Aïdor Media TV. Peut-être à Aïdor Media TV. Abonnez-vous massivement. C'est une façon de nous soutenir. Mais on veut à tous nos abonnés. Il y a Aïdor Media TV. Mais on veut à abonner tout. Il y a Fimou News RTNC 13 et Internet. Moi, je vous aime beaucoup. Merci et on se retrouve tout. Et vraiment, le PDG Bouba Songolo, Martin, PDG Bouba Songolo, Martin, Nakata Paris. Moi, je vous dis bye. On se retrouve tout au prochain numéro. D'ici là, portez-vous bien. Caméra est certifiée, caméraman est certifié, Marcon Gimbi, journaliste est à peine certifié. Bye. Personne m'a conduit, au monde qui est bien. Ailleurs, il y a Fali a on va te là qui a donc malambo est bien. Ah bon? J'ai des mon conduit. Ouais. Ah, ouais, This is London. This is London City.